Bakendeke bazanga plan, bamoni basala ye boye. Ah non, il va sentir de mes nouvelles. Mobali moko ozanga ntina, nayebi yo kutu te. Donc lokola ayokaka toza na ba tokoswana, eza famille na biso. Ntango na kosimba yawo loso kosimba ngai te. Nakoloba na ye na fimbu mpo oyo ye asali. Donc atumboli nde nga, aprovoke nga, ezalaki fatu te, aovise nga, aovise nga. Donc ye atiaki zoom ne pa na ngai, il s'est trompé d'adresse. Sikoyo yo okoki kobenga moto te, otuna ye? Nakobetela maboko ntango nalembi maboko ya l'instrument. Mato wana eza wana. Eza ya ndako. Okola ya talaka kati te, nakosala eloko ya tripolete. Paka benga moto, otuna ye: papa, qu'est-ce qui se passe? Tala oyo ezalaka ndenge. Nalobi ya lobi lobi te, yoka kotisa kokende nango na mobulu boyi te. Yoka yaya, yoka, nayebisa yo, soki toza kokende nango na mobulu, eza mabe. Mema yango na malemi. Ngai nakosepela te. Mwana nanga mikolo nyonso ilungi ekoma kobeba, mikolo nyonso makofi na makofi. Ngai nakosepela te. Mema yango na malemi, mema yango na britain. Loso, pardon. Loso, pardon. Asali bozobo yo trop. Nayebi, ngai naza kosepela te ke namonaka mwana mikolo. Ne fatonga za patu. Donc kando naza nango mbwa deja olakisa bino deja esprit kaka na bon mokolo na nga asiliki. Nga mpe nazobuya te. Naozongela. Nga nazobuya te. Nakopete 200 blesano, nakaboli ye studio. Ye mobali yango boyinge deja. Yo obali mutu te, donc nayebi yo te. Ofandi neti aza wana, donc ana Mario. Ale yo Mario, vraiment lwambo oyembaki bango mpo babetaka. Nga nakosepela mwana. Fatu, bimawa, oyebi te mavimba wana na molonge eyokanaka te. Tala mwana, mikolo nyonso lobi aye na singa, bakangi singa mikolo nyonso, akoma saki ya boxe. Luba na ye malembe. On dirait moto ekoti na sa moto, abetelaki yo nini? Yezoba. Eloko te, noko. Eloko te. Ko amona esilaki na camarade ya mobali, nayebi te so akanisa ye nini. Alingaka te, noko, mobali mobimba alinga te famille ya otala ngai. Ntango nakobanda kobeta yawo, ntango nakotanda yawo, motu moko te oyo akomeka kaka kopekisa ngai pan nalongo, natikili na kobeta oyo nakobeta. Nakiti kubeta te, kubeta ya nsima, kuluba nde faut koexpliquer ye. Nazobeta lelo, lelo nazobeta. Donc lelo ko lelo nazobeta motu kuta simba te, nakoyokela motu te. Lelo nakosala nyonso, nakosala lelo. Vraiment, trop c'est trop. Naza na moto akoyoka batele pango. Bonjour, papa. Ah, bonjour. Naye mpo na ye. Bokilo oza ndenge nini na papa? Nazogangele kaka même problème, papa. Yo omoni esika bozo bango, nazogangela yo, ezalaka te. Loso, mwana nini tokoli eloko nini? Mobali asali eloko nini oyo yao oye kosala nini? Papa ndenge ata sikoyo boye atiki misala, aya kolukaka yo. Papa, tika na yo, tika na yo papa. Ngai banazalaki na basi, ngai na bazalaki kopanza awa. Bofandi awa ndenge nini? Fo tuna likambo. Mwa mbata mibale kaka na papa. Ondre ozalaki na place na ngai. Mwa mbata mibale kaka na papa. Mibale, papa. Bongo biso tobetaka 20, yo obeti kutu kaka 10% ya 20. Papa, yo nayebi soki yo oyo ezaki ndoki, oyo ezaki ndoki. Longwa libala, yoketi libala, babetaka mwasi te. Pesana na bokelo kitiko. Papa, okomela nini? Nazalaki ngai kende chantier nde namoni nabi. Ah, papa, ntango mosu akozala yo ozokende sikoyo po mama na ye azotolere bétise, ngai na kotolere bokilo ayaka koluka ngai boye. Papa, oza na ntina oumela awa te, toza na pasi yango ozomona nalingi nakende mosala. Nalobi bokilo na ngai aza ndenge nini? Nazoyaka kanga mbanga nini, nakobepa fatu na papa. Osali kutu bien te, ofaki de osala yango featuring. Moni problème eza wana, mwana motu makasi eleki ye. Libala eza boye te. Fo aza soumise te, mama aza soumise te. Fo ala na maloba oyo ngai napekisa ye, fo asala yango. Motu makasi, soumission eza te. Oyo naza na makambo napeki balolo. Papa, eboyi te. Ngai nayebi, nayebaka fo ati azalaka soumise te. Nayebisaka ye mwana azalaka soumise te, po ati ote aza nango likwa noko. Motu makasi etipa na bino. Ayokaka te. Nga moko nayebi. Zwa ye, bokende bozwa. Allez, zwa biloko toke. Zwa biloko, bozwa. Bima, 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 impoli poli. Zonga malembe, sala eloko te, obeto lisusu te. Pesa, tia wana, tia wana. Tia likolo ya congélateur. Yo soki okontinue na koboma yo na biso, soki oza motu makasi, na kobeta mpo na bino wana, ozoyoka? Papa, fo botanga mona malamu, botange malamu. Keba na toke lata, ozosala lata, tokende mama fadoli na koti na kati. Papa, ozomona, ozomona, ozomona yo moko, tokende na malembe, motu makasi. Kende kuna, kende kuna. Yo nalingi babuza baboyi te. Libala nini babundaka? Bitumba na eza pilipili munga libala. Kende boye, kende boye. Malembe, leka na bino, malembe, leka, leka. C'est quoi ça? Kende kuna, kende kuna. Tala, tala, ozomona. Ozolanda nini? Zungawa, zungawa. Yaya, olobaki, yo olobaki mwana azonga te. Sikoyo makambo nyonso olobi, namoni asali. Nani azongisi mwana? Nani azongisi? Nani azongisi mwana? Yo moto ozongisi. Yo! Ngai, yaya, ngai alobi likambo nini? Alobi awa mwana azokufa, ozokende kotala boye. Olobaki makambo nyonso, olobaki osali yango te. Yo olobaki nanga nasolola na ye, nabandaki nanu dialogue. Dialogue, bino Olobaki dialogue nabunda nanu te. Yo dialogue na ya, Olobaki yo na moto dialogue. olobi awa, olobi Na awa. établir na dialogue. Yaya. Naka kobeta moto ndenge wana te, il fallaki Yo olobaki, olobi soko yo kulubila, yo kupanzumu na ye, kuluba na olobi eloko te. Mwana Ngai makambo olobaki yango te, olobaki te, nazali nini kuna ndako te. Bo estime oyo bimisa. Babundaka na oyo okupe ye te. te, oyo eza mpona mabaya ya nzete. Yo osalaka mabaya, oza kolala, komela bafufa, ozo déplace ata mokolo moko. Eza biloko ya pauvre pe, fo nabimisaka yango na Nana ndiku te, nana ndiku te awa. Nana ndiku te, namoni yango lelo. Eh, yo ozala na yo na ndeko te. Nana Oh. ndiku, kokotaka mpe makambo na te. Nakotaki yango te, ye moko moto ozongisi mwana na ye. Mobali ya faible, ozanga makasi. Pomba abimi yo na lupango, sadi azwi mwana ke na ye. Zoba, kizengi. Mwana moto aza ndenge wana, aza lokola tolo, lokola armoire. On dirait ye nde moto aza charge ya kovimba na bato ya gouvernement. On dirait moto bino babaka no gouvernement, biso tozolia mbongo, me ye avimbaka kaka. Après to aza mpe mwana na ngai te, aza mwana na yo. Soki ezalaki mwana na ngai, me nasali action. Eza lokola oza kotindanga bitumba moko ya David na Goliath ya rediffusion. David akanyaka na batricage, azalaka na balance pierre, ngai naza na lance pierre. Oya koboma Goliath ndenge nini? David akimaka corps à corps, ngai mpe nalokima corps à corps, nabatamela ata brique. Mais oza trop monoko, moni atiki na livre bino philistin.